la blanche neige, les calichous de Manchester, Colamba, Maeko la Katakae. Mama bio, mama bio, chou de blanche, yelo na mama bio TV. Mama bio, mama bio, chou de blanche, yelo na mama bio TV. Ala kisilo lenge akosalela, ilubu nyoso e. Atali silo lenge akolamela, ilubu nyoso e. Papa nanda ko ba sepeli, ilia tesongi nelengi. Mama nanda ko ba vandeli, mama bio TV to sabone. Massive man. Ya jani kadi la rose sambenga e. Boli sauce ya mwamba wana, yo kadi bolamba. Maeko la kataka e, mama bio, mama bio, chou de blanche, yelo na mama bio TV, mama bio, mama bio, chou de blanche, yelo na mama bio TV, malakisi lo lenge akosalela, ilubu nyoso e. Atali silo lenge akolamela, ilubu nyoso e. Papa nanda ko ba sepeli, ilia tezongi nelengi. Mama nanda ko ba vandeli, mama bio TV to sabone. Massive man. Afi Mayambo, Gael Kadisa Mbenga. Kolamba, baye kola kataka e. Natangwa kala bote ya mwasi, ezala kinde pisine. Lelo e koma maskara e, papapa bakimi na ganda e. Ile iye koma de taba e, ya promizo nandako. Chou de blanche, aye na mami zedo. Lelo chou de blanche, aye na mami zedo. Coucou la famille, salut, salut à tous. Bah bonjour, bah bonsoir Nabino. Ça dépend de l'heure que vous allez nous suivre. Bah le vignoso, bah la takakaka. Voilà, bah gros bisous Nabino Nyoso. Oh beaucoup l'anda. Vidéo nanga. Vous allez dans la chaîne YouTube Nabiso chez Mama Bio TV. Balobi mwasi mwasi nde super hein a tous na kati ya kadi super hein. Donc voilà, si c'est pour la première fois au compte na kati ya chaîne YouTube na biso ko bosana te au s'abonner et à côté au comment la cloche ya notification ou cliquer wana pour herba vidéo na biso ko banda ko ya et comme la yo Mba la moko. Donc voilà mes loulouchous. Ah, maman bien la bino. Azalakala toujours pour la bino. Lelo, naye li sou sou na kati la vidéo na biso parce que ba maman ba leli leli mingi. Mama bio, yoka kabilamba ya sika. Yoka kabilamba ya sika. To lingi pe bilamba ya kala. Ah, ba lobi che. Kadi super, hein. C'est la solution. Donc voilà, lelo mama bio. Aïe, le biso sou maman, il a biso ya kala. Mais, nakati ya super ya sika. Bilo mo bozo mona. Balobi chez Mama Bio TV. C'est la qualité. Donc voilà, balobi l'original. Hein? Et la qualité, bilo mo bozo mona. Nenge super la biso yon kopi misama fouta. Donc voilà mes loulous. Ah, tout ça, na, les désamourés. Toi, na, on a trois couleurs. Hein? Voilà mes loulouchous. Toi, na, on a rose. Hein? Donc, voilà, il y a bleu. Et puis, il y a jaune. Hein? Ah, tout ça, na, on a trois couleurs. Hein? Tout ça, la mbangu. Ce qui était à beaucoup raté. Donc, voilà.
Alors, tout ça, na moloka ina biso balobi di nouveauté hein. Eza ya sika. Donc voilà, ya pembe ekoti maya. Ekoti fleur ya orange na ya vert. Donc voilà, ezo depende yo choisi ni oyo lingi. Olingi ya orange. Ah, oui, ekoti fleur ya orange na rose na pembe yango yo. Ezo depende na yo. Donc voilà, awa pe tout ça na ngo o ekoti pembe, rose, na fleur, ya vert. Donc voilà, le cas na biso ya vert, ya ngo. Donc voilà mes loulouchous. Ah, o sa la mbangwe, o ya koya na retard, et ta linga ite. Donc voilà mes loulouchous. Ah, pe tozo na ba onion na biso. Ah, wow. Tozo mo na pe onion na biso tozo na trois couleurs na matungulu. Toi, là, il y a orange, il y a ngoyo, j'espère que vous avez mona, et puis il y a mauve, na kati kati, na quoi la biso, ah ouais, tout ça, là, il y a pembe, et côté pink, na jaune. Donc voilà, toi, kaka, na trois couleurs, il y a litungu na biso, boki mambangu, so kite, boko raté. Donc voilà, mes louchous, tout ça, continue, kaka. Mama bio azana na pona bino parce que boleli leli mingi mama ya kala mama bio mama ya kala yolika mama ya sika eh ba mama bino bongo la mama bio. Donc voilà, à côté toza na biscuit na biso toza na ngope deux couleurs, ya rose na ya rouge hein. Donc voilà, toza na ngo ya rose na ya rouge, bo salambangu boza la super na bino. Donc voilà, tokiti na se toza na kanga lopango. Donc voilà, kanga lopango na biso toza na yango quatre couleurs, ya rose, ya jaune, ya bleu et puis ya vert. Voilà ba super na biso ya kala o mama biaza na ngo yango yo. Bo hésiter te bo benga na namba o bozali ko mona likolo wana bo kozala de suite mama bio a coupé ça aussi super na yo hein. Donc voilà, et puis à côté tout ça pe na mai mususu so que se pe nango benga mama bio aza wana pona bino kuna na suka pe to na gilette na biso hein. Eh ba mama, j'espère que tout re boza vraiment happy loko na bino bolinga ba mai ya kala. Eh mama bio a koti se li bino presque ba mai ya kala ebele ya wow ya kafu kafu. Ta lango mafuta, ndengeza ko shine. Ha ha, balobi mwasi mwasi, nde super. Soko lingi super ya original, pe ya kalite, che mama bio, balobi kadi super. Aza wana pona bino, donc voilà, bama ina biso ya wow, bama ina biso ya mafuta. Balobi kieba na mi fwen fwen. Ah, olingi mi fwen fwen te. Yakamba okota mama bio, okozala de cité. Donc voilà, baser ya poa, baser ya qualité. Hein? Oba yabi valeur elamba. Oba ataka super. Hein? Donc voilà, sosa na pousa super wax na yo. Olande, yakamba ou. Chez mama bio TV, okozala de cité. Donc voilà. Bo benga na namba wana o ezo leka wana ah ba moyi pe yango esi eye mama olingo zika na bilamba kilo yakambangu yakakozwa super na yo hein chez mama bio. Donc voilà ba moyi yango eye to yambangu tozo ba super na biso to bwakama ba bi ba sera qualité. Ba sea obalinga molato, ba mama ya poa, ba mama ya valer, chika disipe a l'original et la qualité. Donc voilà, to benga kaka na namba wana oeza likolo, to kozala de suite. Merci na bino nyasa, mama bien la bino, alinga kabino mingi, boka mata ba bizwa, Eliane, la blanche neige,
ekani chou de Manchester, Kolamba, Mae Kola Kakakae. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Yelona Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Yelona Mama Bio TV. Ala kisilo lenge ako salela, ilubu nyoso e. Atali silo lenge ako lamela, ilubu nyoso e. Papa mananda ko ba sepeli, ilia tesongi nelengi. Mama mananda ko ba vandeli, Mama Bio TV do sabone. Massivement. Jani kadi la rose sambenga e Poli sauce ya mama wana e yo kadi Kolamba mae kola kakaka e Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche yelona Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche Yelona Mama Bio TV, Kala kisilo lenge ako salela, Ilubu nyoso e, Atali silo lenge ako lamela, Ilubu nyoso e, Papa pananda ko ba sepeli, Ilia tezongi nelengi, Mama mananda ko ba vandeli, Mama Bio TV, To sabone, Massivement. Mayambo, Gael Kadisa Mbenga, Kolamba, Baye Kola Kakakae. Nakamwa kalabote ya mwasi, ezala kinde pisine, lelo e koma maskarae, papapa bakimi na gandae, ile iye koma de tabae, ya promizo na nako, chou de blanche, aena ma misedo. Lelo chou de blanche, aena marmite d'or, ala kisilo lenge ako salela, ilubu nyoso e, atali silo lenge ako lamela, ilubu nyoso e, papa pananda ko ba sepeli, ilia tezongi nelengi, mama mananda ko ba vandeli, Mama Bio TV, tu sabone, massivement. Benny Kadi Samenga, Charlene Kadie, Boye Bisa, Rit, Kadi la Kadette, Kolamba, Maye Kola Kakakae. La blanche neige, les cadichous de Manchester, Kolamba, Mae Kola Kakakae. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Lelona Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche. Yelona Mama Bio TV, ala kisilo lenge ako salela, ilubu nyoso e, atali silo lenge ako lamela, ilubu nyoso e, papa mananda ko ba sepeli, ilia tezongi nelengi, mama mananda ko ba vandeli, Mama Bio TV, to sabone, massivement. Jani kadi la rose sambenga e Poli sauce ya mwamba wana E yo kadi Kolamba Mae kola kakaka e Mama Bio Mama Bio Chou de blanche Yelona
Mama Bio TV. Mama Bio. Mama Bio. Soude blanche. Yelo na Mama Bio TV. Malaki silo lenge ako salela. Bilubu nyo soe. Atali silo lenge ako lamela. Bilubu nyo soe. Papa nana ko ba sepeli. Ilia kezongi nelengi. Mama nana ko ba vandeli. Mama Bio TV, tous s'abonner massivement. Afi Mayambo, Gaël Kadisa Mbenga, Kolamba, Baye Kola Kaka Kaye. Nakamwa Kalabote à Moissy, et à la Kinde Piscine, et le Goma Mascaraï. Papa va kibina gandaye, il est y commande tabaye, ya provision en lako, chou de blanche, aena ma mizedo, lelo chou de blanche, aena ma mizedo, ala kisilo lenga ko salela, bilobo nyon soe, atali silo lenga ko lamela, bilobo nyon soe, papa fananda ko basepeli. Les onguinelli, maman Nadako Bavaneli, maman Bio TV, tous s'abonner massivement. Béni Kanisa Mena,